USA Congo Télévision, la chaîne des événements. Tant que comédien, il s'aligne à passer. Tout le monde a malade bimanango, il y a grave peu, mais ils en étaient ôtés. Donc corona, ce corona, zagi musicien, mais là aussi, bah disque il y a diamant, talé belé, bah disque puis pour succès, pour succès, au corona s'aligne dans le monde aux OIDT. Ça va toujours que il n'y a pas un vaccin qui peut arrêter l'hémorragie de la mort. Liwa eza secret ensemble. Ce nzamba permettre que artiste yana kende akende. Ce nzamba permettre te au monde mususu abeli petan mulai ma kufite. Mususu pa beli netan muke akufi. Combien de fois ba message na bato libana wa benga vide na kufi. Mais na bi que Charlie abeli etan mulai, mais le ko ezaki tan na yete. Le Charlie a en bonne santé. Donc ba kufi ona to ka mote ngana ka mo so liwate. Poto tambola na o 122 to vani no boye. Tu vois quand on a un soir, on a bien dit que nous sommes numéro 920 à Daï. Ça, artiste, ceux qui ont régné, à l'ingé mouningam soit régné. Allez, aussi basali. Non, papa. USA Congo Télévision, la chaîne des événements. Quand oui, entrée, on a nani. Ah, maman Pamela, j'ai vu d'attaquer à 120 à côté de sous. Mais yango mwana nazo pexo yozo kaka te pona nini nyoso na la lozo tumte mer na yambe le susu invité no lukaka nati na yambie usenga sale fort zo ene secondaire na rozo na pete na juillet mais na pesa no kombote to pesa no mbote na Feli Limochu wazana na sima caméra Caleb Pululu babi ozali DT Dandi Ilunga le grand journaliste na bosanité Dimitri. Ah, total sous mam pembeni kuna total boye lisi babi pesa na kacha USA Congo. Pamela Azevedo, papa Denis Witele babi papa ya bana. Babi oza papa o yazo simba bana mikolo yo. Papa Denis Witele, babi papa na Chloé O'Brien Witele et Emerode Witele. Babi bino soba na kacha États-Unis. Na bosanité honorable Dédé Moupassa babi mot de passe. Yeso ateka mot de passe domba moro fungwami pato kike la chauffeur à mokonzi mama Pauline Mupassa babi mama ya bana babi malgré confinement mikole kangi bino na Gombe mais bo tap soko na songa lisu boko bimakaka wanza na occasion na bino bata Gombe oyemba mboka babi l'homme libandi mutasala forme libandi na Éthiopie tango zoka Pontiluma. Tant que mona bakia sabala kia sabanani do baona somta sala libandi izao yemba mboka Peggy Eyale Peggy Eyale babi vrai parisien ngai Élysée babi Élysée Kiangebeni vraiment na louze mais na minute za comme un sud africain Jede Muchole Diambu babi Gelo Diambu so comme na louze ka wana na kwa Ethiopie tenka wapi famille Diambu bango yeyo. Mais ce qu'on a mis, j'ai des mouches comme un vrai parisien. Dimbo Diambu. Vous sentez, de un vrai parisien tongo. Na kosi sa marba mingite. Na yamba non invité na ngai. Papa Mbote. Mbote. Yango seki bol gamni na. Non, na seki po na zane sengo. Ese su yani. Kasto kuta ina wit. Donc tu as 120 tout le monde a moi kala, donc na moni na sepeli. Voilà. Bah, ouais, aux USA Congo télévision, mon maman Pamela Azevedo, batu balingi baeba, oya vani pembe na 120 réellement azanani. Voilà, on a pembe na 120 eza artiste comédien Ali Mampouya. Voilà, c'est l'essentiel. Ali Mampouya. Ali Mampouya, bazo bama Ali Mampouya, mais fallait okende na bango mababa keno Ali, tant que Ali, Ali Makiangando, il faut expliquer bango. Non, en fait, bateau bazotala. D'ailleurs, Ali Makiangando nanga, tozé longi mon côté. Et puis, bosani Ali sala pas alaka. Ali na Ali azaye longi, ne o bazotala, baby mamoge no, oyo Ali Mampouya. Voilà. Voilà, on a commandé côté en fait, on a pesé sikoyo. C'est comme bon aussi, ça quand on y a sommelé ceux qui n'ont coussé. Non, et ceux qui étaient pas, oh, l'ingara moulay, on en a comme non noté. Nga komo nanga échangeaka variaka selon rôle na jouer et la pièce mususu na jouer jeune grande na zaboye wana ba benga nga Ali
yango nde eyebani mpe trop na poto mais yango moso nake na accent ya bato ya bandundu mwana nyonso babenga papa Jos so nakoti sikoyo mpenza ya mboka na nga ya Kasai wana mpenza nde ekomaka makambo wana mpenza ezalaka Tatu Constantin Chimbalanga wa baba Fwami Chijibi wa lelo fantari ya muntu mukolo bichebechebe mwana abunika yembe chiputa kafumujenda ni mulamba ndo ya mwakadi bantu budo butupu ni tacho chombe cha mikuba waba mwamba nyonyo ya musanka nikajebu waka yembe kafumuji kenga nikamba chimbulubulu butupu waba kankulon konko kabachi bwabwa ni beye lombe waba kabaseli mutachi waba kajibishale mbandongo mwele munyo kabaka jibaja bavoila matama nyoka wa chamo cha mita kumbiji wa chamo machine ya mujimu wana kumba mtu moko yango wana kasi yo lingawe elo lingaki yango na pression ok ba on soit beto maboko place bazawana bon première question episode zali boye mikolo yo théâtre comme na shit bozo salelo mote banda maramo ya pandémie oyo yaki coronavirus tango komia na RDC en tant que bino ba artiste nabi ke bino na shit ezana nini makambo. Bon, coronavirus, c'est vrai que bon, bomi makambuka ya biso artiste était sur telle crise mondiale, même la crise financière, crise économique, donc ils ont pour la maladie au bimi. En fait, ils ont le mot on peut tant que comédien et saling a passé. Tout le monde a maladie bima nango, il y a grave peu, mais ils ont été ôtés. Donc corona ce corona zagi musicien mais là aussi ba disque il y a diamant, talé belé. Ba disque pinda po 6 po 6 o corona sali na monde aux idées mais ce que pas ces akaka po ezelo rezolongola batu na mokili on conseil na ko pesa na bandeko bato sara mibeko ezaki tango na nos yongote kosokola maboko mbale belé pa ko sokola maboko ko se protéger ko se protéger ngaku na longoli cash ne na ngapo na émission ka na nango po mona ke likambo penza tozo landela ekweyi esopanga yango moni ezali kolata yango kovana na moto na carrière distance à 1 mètre donc nyoso na balobaki se totosi yango malade za musika na biso et na moto pe azoka déjà moko ya ba fait ya malade wana po batangela bisongo ba fièvre ya makasi moko mungongo neti ezokauka babiloko moko ndingo neti okokanisa neti mwa angine metamsu yango te alors ba fait na tango yoki yango bamusu bazoka soki kokende komitika na hôpital or soki oke na ntango malade eza nano sika epa na oza na chance obika oyo bazoka soni bazovanda nango bayokanga na jango soni nango omoni ke baka ezokoma ebele epuis ezoboma bato epuis malade yango eza so motu moko akufi deja epa na bino oyo botikali boza sure ke boza nango deja pourtant boza nde ndako moko boyeba ete bozalaki baignorant malamu moko eza mpe bato ebele donc to mibatela kaka nayebi qu'avec l'aide de Dieu malade yango ekosila nango ata ndenge nini ekosila voilà. Chimbalanga, merci. Merci Pamela Azevedo. Babi 5 fois moi ça mundele moi ça pembe. Maman sociale. Émission yango to bandi yango. Caleb Pululu. Yo mo bindi machine zo beta madaka daka. Oui bamboka. Yo bakina luka eti yo na luki eti. Chimbalanga toko na ko tuno question mo boza un peu passé. Mais nebi ko kozongisa ngo. Pona nini na tamu kyo kaka oyo liwa est comme trop dans le monde na bino ya artiste comédien surtout bino kaka bon nga ba liwa eyeka na kana biso ba comédien te liwa eye na batutu siko liwa ya comédien batu ba lebela ngomi parce que aza muto yo ayebani bon toke musika te neti liwa ya dadi yo pani ko ngemba mo pa dadi so za na rankini na ye muto suka auto kunda c'est dadi na ba comédien yo na tangiete muto suka ezaki nde dadi akufaki wana. Tu crois que yemo mto kufaki tant si na père mobu na ngiringira kufaki me balobeli ete balobeli mingi dadi tant pour lui la kufaki yabe na bato bakufaka na ye monsieur bakufa nzela moko monsieur bakufi lobi nango monsieur balobeli trop pour lui pourquoi pour les artistes ayebani donc elobi te ke biso kaka nde tozo kufa non bato obi souci non souci wana eza po ani babi ke no bino nde bosala ka fierté à TV alors bazana bezo ba mona rabino mais bino bozo kindi yango souci yango wana ko nango est-ce que to ke na volonté na biso net na vandi bona bi pour ça ko daye na daye nanga ko non muto ko kufa suna malade net na bi la plupart ba comédien ba kufa mingi ezalaka malade muto abeli akufi na sala ba interview belé tango da dia kufa na no ça ba toujours que
il n'y a pas un vaccin qui peut arrêter l'hémorragie de la mort. Liwa eza secret ya nzambe. So nzambe permettre que artiste yana kende akende. So nzambe permettre te au moins mususu abeli pe tambula ime akufi te. Mususu abeli ne tamuke akufi. Combien de fois ba message ya na bato libana wa benga vide lo akufi. Mais nabi que Charlie abeli tamula mais le ko ezaki tant na yete. Le Charlie est en bonne santé. Donc ba kufi ona to ka mote ngana ka mo so liwa te. Poto tambula na o sa vende to vani no boye. Toka bonaka na soir na bengi boye mutu muso ya mbi numéro no sa 20 adaye ko banga tina ba pe côté nanga tuka manga pe na odaye o bangi ma Pamela Azevedo ba bomelo mona déjà avant le babo manga avant mais nga jamais na kufa te na chepe côté nanga tuka mo yo rape nga pe na daye donc toka mo rali wate c'est un phénomène normal o yo nzambe mutu ye mo mutu na secret nango to yebite pourquoi to kufa ka puis to kena wa nzambe mutu ayebi. OK merci question na monsieur Césali. Bino boza ba artiste ceux qui te teli na tanga kala basere batakinga bangadia ba groupe salongo ba mama nani ton basala zalaka nde basala mwa bolingo moko boya basala mana bolingo zo takeno o makena pas oyo o pekena pas oyo mais na ba jeune oyo ne kwa bino ba jeune bo bimi na sima ba papa na bino ba mama na bino wana apparemment c'est comme si vraiment bolingo ils étaient quatre na bino ba actrice na ba acteur ça dit à quoi nan bon bolingo zate c'est dire motema mabe toujours parce que je nanga waze kwa loba na Congo to ana richesse mususu comme na motema mabe na kama wakomolia ko yina ndekoneka bwasala eloko te to yebite za pona nini frère c'est vrai bolingo zate sans ba bolingo zate c'est parce que j'ai des preuves ngamona zala victime ya makamwango bolingo zate za artiste mususu ce qui a régné alingi muninga muso régné allez aussi bazali netina ni wana non papa toko banda kotanga moninga nazaka muto a polémique te na koninga te leyo na tanga komba mutu mo boye lebu ya bien émission komi ko finga nga na ko supporter te ça la bien te tozolo bakaka ndongo lobeli bolingo ezate entre ba artiste yango tozolo ba na ko détailler te ke mutu boye voilà mutu muso ko yina yo osala epe le côté makamwana ezebele na ba artiste tozomona ngo tango moko abimi déjà régné alingi ya kanga kaka mutu muso abima te c'est-à-dire net nga na 120 boye to jouera presque ba rôle moko parce que sika moko boye nga azomona so na ke place wana so ba bengi 120 ko ya peta muso abeti ko lekanga na okase 120 ya na ko benga ete bien mikolo kutu na monete azana tante te abebisela ba tournage ba panzi osango mabe o raté tournage wana motema mabe muso ezomonana nete pa na nga moko nakutana bon na otanga bakombo te nakutana ba producteur mususu mutu benda oti poto tokutani ka par hasard azoyebisanga mais alinga na luki otamulai bazoyebisanga kaka bamonaka yo te na yo tomonaka mpe kala mingi te ya producteur moko atuna bandeko na ngai baartiste naza mposa ali bayebiseki bamonaka nga su te nakuta so na frère moko boye aza pasteur bon pasteur auti Afrique du Sud ye bayebiseki ali akufa amoni nga mposa kima na nzela nani ayebisaki yo baartiste ka mpola nini azalaki na cope moko boye alingaki nga nasala yango me bakasenga bato wana basali yango motema mabe eza na makambo ebele nga moko nazala nanu victime ya bamaladi nga abwakelanga bamaladi 3 fois oui ça fait tant so oyebi yango te mena so vérité nazwa paralysie faciale 2 fois nazwa mbaso ya gorge 1 fois toki mpe boye kaka bavie nanga major zolozolo atindi nanga petit nanga atoke baeglise mosusu me koma mpe na bima mpo vi apria na bima nakenda na bima barevelanga mwana euti na mosala na bino eturo bameko na poison elembo ya poison wana namona yango na tournage boye bayelanga damage nazwi yango nakida eza siko na kati ya flat obi pani bayelanga damage obi pani namisa secret tema bamonaka no betaka modero na fufu ya babike no lokaso amoni damage akosembwa mambala moko ezaka ninga damage ya nde tosala ba tournage ya moko to damara ya tamu moko to damé bonga solo wa on a scénariste mon na travaillé trop biloko sebelaki bino bayelanga bayelinga na zi biloko na kitisi na se na koti na salle de bain na soko maboko pona rolia
entre ta tableau bato ba tourner cameraman azonga simana caméra quand nga azonga na likolo tu ya catch na madeso un tanga pe na bi masko na douche de na regretter te tant la taliango image ya liboso yelanga eza ser oyo na mona mamoko to vandi ce qu'on a ser on a image ne zonginga ser to salara ne o aselanga ba prière na moni mamo image na yazo bisanga mbalo ba meko na poison en fait na zanza mbete na loba ke bilo wa ezaka na poison mais du fait que image yona to yelenga liboso na moi ti bilo wa ezaka yo beba donc il est kané wana lelo to na bande comme sous la victime ya ba poison mais na kati ya poison olandela artiste comédien baza impliqué na kati so eza bango batiango directement te soit ba utiliser bango mais moi ra de grand terme donc muto andimi na ye frère na yakufa collègue na yakufa pourquoi ba pesi mo mbongo mobo e mbongo wana so kolia ngo esili nango est-ce qu'on ndeko na kufi obi résultat nango na sima mikolo papa motema mabeza na makambo ebele mona place mususu muto mo nga benga ni alia comme film et ba fiti ba bimi yete et misusu bato bakisi baza bato bakisi musu ba mwa ba domination na bango so de ya bisi mutu wana ke note ko benga alite moi pe mutu ayokele ko benga ite mais ali yango so landeli boswana na yete bobunda na yete azwa mwasi na yote bozana rando te donc monde na biso mon frère et koti mutema mabe makasi osakana te et ba artiste pe lisusu mutema mabe na okeka na baita pa mutema mabe wana kanda na bango kote mutema mabe do wana mozana kanda mabe nazo répondre ga ndingo tuninga ngana ebe to tunanga makambo na répondre kaka na baki za surprise na baki za surprise nayo au moins siko ndeko mo boye azu mwasi na ye moko boye soit to na poto bo to net na poto moi ça no tindela master moi mike otinda mobali na yete moi mike oyo mobali ke mo alingi mobali na za propre otinda moi l'art otinda moi forme otinda moi l'art garantie ya changer parler ndeko artiste par motema mabe akoma pe ko benga mwasi wana na bulke akase moninga et salama to ba na lo ba artiste comédien ba bien ozo mona de grands motema mabe to za nango donc bolingo eza penza te pose bolingo ezaki babiso oyo mbeta msupe masolo pe changer na auto tourner bagag mo na site mo boye eza na Canada ba tout temps batali et jouer linanga na regretter pour batindenga même ba voice ba regretter babi kaka ndingo zo jouer bien en fait ngala mikomisité na bande balobaki po boyebe bien ngara nanga mutalo lendo te na mikomisité ba bisinga allez yo mto zo jouer bien bo parce que na ba film ebele poni ba benga côté comment est-ce que tu tout moi ba mo ndi ali ngo sera yo na boto la sur place zo nga na sur boto la place tenga mutu to benga na tournage ayebi ba msuko to batuna yo no bate bonen na ko ya tournage no na fandi na ngabo bo tourner tu sais comme tournanga na côté sikoyo ndenga na côté la na scène na zo jouer na nde mutu mona nga na fandi ba mona sikoyo on dit on a comme mutu mususu na expliquer bango il y a une différence entre la personne et les personnages ou avandaki avant tournage c'était la personne Ali. Sur au moment na scène, c'est le personnage Chimbalanga. Comme est-ce que mutu mususu tokena bango ce qu'on est alikolo. Donc mon frère, sauve mutema mabe, moi je ne te condamne pas et je confirme et j'affirme que mutema mabe za na monde na biso. Et moi na na makambo ebele penza. Ebele. Vous les producteurs musu apesanga bina confiance boye. Habito travailler na ye. Ali na luka ka to travailler après nga film mo na koma na koma film loko la clique ya bacteur mo bona actrice basé jana batna bon mo ba komela ka bango ba déboliser producteur moi ta diriger bien te ali va pas diriger bien te ou melina major zo c'est un grand producteur ndé wana après nga confiance o tikela nga ba tournage siko mutu mo boye ba loba ke non ali OK nango bien te pour nini balinga ki mutu na bango mo boye akoma biloko antu banda loba producteur aero ebisanga fille moko pe kaka théâtre kaka na kati na tournage wana abenda producteur pe même siko place abendi producteur ba solo la petit nanga moko Hervé acteur nanga azaki wana siko fille nga ebi Hervé te Hervé Kina mona kasavu ya solo le grand acteur babi za Tortue Ninja Hervé Kina babi wa soda petit nanga Hervé Kina azaki wana big actrice na banda ko popolanga Hervé azo kanyos atiki pa popola ba si c'est non ve tala gen mana zolo ba boye sikoyo
nga sikoyo mpe longa na moto ya maîtrise nasombi kaka maîtrise nasali tournage ti esili nasuka nango nabendi producteur se continue boye nga bato bayebanga na brutalité te mais makambo nde ebandi okende ekoriske nalakisa bato ke nayebi mpe ndenge obeta likofi tala boyeboye naokolanda bango te obike tellement motema mabe elekaki esangai na kindoki na bango na bakisi na bango sukasuka filme wana esila bien te nakata yango esila bien te tomona sikoyo motema mabe entre temps eza mosala moninga azosala mpo azwa moyen ovivre futaka pale tangisaka exaucé mare mpe veve atikala wana ye moko mobali akufa faut mpe kokipe ye baniese na baneve baza bapetit frère na bapetite sœur baza charge wana to sikoyo ntango moninga ye asala azwa mwa eloko yokase ye nzambe afuta nini donc ezaka mpasi na mosala na biso. Merci vraiment beaucoup. Merci Pamela Azevedo, 5 fois sa pembe. Papa Denis Witele. Oyoki mwana no chimbala ndenga zo palo la lisango. Ozo mwana tango zo bimisa ba makamususu do zana ba douleur mo do zana ba mama na ba regret. Chimbala nga bige keso mo nga na tuno me so kota ki onso mo bilo ndamu na kazi. Moni ba filme le bino nyonso bosala ka na Congo. Obosala na Congo. Est-ce que impact na ngoza souvent na kala ndenge ezalaki ke non nzonzingi vraiment boye bete ali chimbalanga sali ma film ne vraiment boye et yepe a titochele pe na USA Congo télévision sali pe impact à danger chimbalanga mazo pe mo grosso bien est-ce que théâtre na bino na protéger souvent na valeur ndeza ke boso ya kozwa tam so moins 1000 moins 800 abengi bato basali film o kalezaka ni wana te kalezaka pensate to commande ko vivre to soigner to apena bato na biso oyo ba comprendre que non artiste oyo moi pas eza côté na bango baza pe bato na biso ba sepetisa biso ofana boya moko papi masuta bengi HD papa na Chifani na Berlin abengi ta msusu allez zo moi eloko zo code ofana botam so grand prêtre mère Françoise Katendi motema papa Laurent Katendi Zola tu rappelles le gouvernement va beta car qui par biso faut s'occuper na biso wa ministère na biso to boaka bango to boaka teza musana bango solo moko va promouvoir la culture congolaise solo moko so to bito tana ba ministère nyoso za na RDC na ce ministère qui tient à cause du ministère mo ba pauvre vraiment on dit c'est selon ngandi na mona non eza ministère moko eza nango na bato bambongo sauf que bayebi ko pesa bazo gérer bien depuis bayebi ko valoriser culture te bayebi ko promouvoir culture congolaise te yango moni mambo ya kanenga bamona kaka kutu bamona bengo bato maboki tamsu bokelu ka ministre pe wa bato maboki na base ya nanu kuna nzoka musala to salaka esunga USA Congo Télévision, la chaîne des événements.